Obati. Soyez les bienvenus, Maman Ndiwa. Tanayo. Matondo, matondo, matondo bana Congo, babena Congo pe bandeko banso oyo bazali koyoka mama na bino Wandiwa. Mamu wa muchinu mukwabu napesi mbote na bino banso bisika bozwami bana Congo. Mbote pe bayenge yenge yenge na bino banso. Habari betwabo njaoyi amujambo nalobi minoko nyonso nakoki koloba mbote na bino banso bana ekwatele mambenga pipi libende bana ya kisangani boyo masinga mwambe bana ya bakongo bana ya kasai bana mbujimai wa balengela bana kananga maladi wa shinga bana loja bana batetela bana baswahili bana kivu bana maniema akutoke boy mbote na bino banso bana katanga ya solo bana kongo napesi bino nyonso mbote mbote na ngai na mawa na motema nakolela oyo ezali mama na bino wandiwa mamu wa mushinu mukwabu toza lelo mokolo ya 26 sanza ya, mi, ya liboso mibu 2016 to le 26 premier mois 2018 oyo ezali manaka na ngai ya mibale ya mbula oyo naza kosala ndenge nalobaka nasala te mpo naluka base no nazosala mpo yo oyoka ngai mpo yo na ngai tosolola tososola nayebi mpasi ezali na yo mpasi ezali na ngai napesi bacombattant na bacombattante nyonso mbote bamakesa mbote mbote kozonga lisusu makasi epai ya ndeko na ngai mbuta na ngai mbumba na mama na biso mavinga oyo balembaka te ntango nyonso kopesa ngai mpiko mpo na kosala mosala oyo mpe bazali kolanda yango na boboto mpe na kimya nyonso. Nabosani te mbuta na ngai Chimanga, napesi yo mbote mingi. Napesi mpe mama Moseka mbote. bozwa bambote bino nyonso bakombata nakobanda liboso kopesa matondo mingi na bakombata ya france to nzinganzinga oyo bayaki kosunga bino na makambo elekaki lobi le 25 na kati ya france e, musicien oyo alingaki koya kobeta to musicien chrétien to crétin to crétin bosukisi ye na boboto nyonso napesi ba, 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 bino nyonso bakombata kesa napesi bino bambote mingi mpiko tokolemba bango te tokolonga natali video esengo mingi esengo mingi me bamama botika kolela bamama botika kolela mama moseka obanda mosala oyo banda nayeba yo na 2006 olembaka te e ngai nayebaki yo na 2006 mama matata ozokende na mosala mpe na boboto nyonso na esengo ntango bamama batelemi tozokende liboso kolela te mama nayebi kolinga kolela eza mpasi mabele na biso nde eza kolela mpasi ya mwana eza kolela me naseki bato nyonso bazalaki koloba oh, onadi bebe isi maladi na yo bebe na nda cristal ya biso batie ba gaz lacrymogène na kati ya maternité na congo ya biso nde baza banyama et vous avez un problème les bacongolais problème kpokoso na bino nini na moto bandeko na bino bauti kokufa kaka awa le 31 le 30 mikolo ya 31 e lobi lobi bibembe mama azolela mwana na ye aza nayo na mabele atelemi te me koma bokeki na concert ye, ye kaka nyama wana akobeta concert lobi le 25 mpo nini abeti yango na kongo te na kisasa kuna epai mitema ya bato eza ya kozoka epai mitema ya bato etutisami. Akobeta na France mpo azwa mbongo. Et puis bino ba congolais, tala plein, vous avez un problème, boza maladi. Bino nyonso bozalaki na concert, ngai nalobi na bino, boza maladi. Luka ngai, soko omoni nga, otuni nga. Luka ngai, luka mama ngo, mama ndio afandaka wapi yo? Vous avez un problème. Bandeko na bino awuti kokufa, tozolela, baye kokotela biso na kati ya mabele na biso. Alors concert wana, nzambe na bino ayokaka concert wana, liboma na bino nyonso. Bokende koconsulte bapsychologue, parce que ebembe eza na kati ya ndako na yo, ozokende kobina bina babina, bina babina ya ndombolo, bina babina ya sonie, maladi na motu. Bandeko na bino bapoli nayo na mabele te. Le problème est concerné bino te, parce que nous habitons en France, hein? Moi je suis française, hein? Et vous êtes malade, il y a quelque chose qui ne va pas. Consultez vos psychologues. Toba mama na bina biso, eh? Toza ya liboma na moto, toconsulte yo likambo nini? Oyebisi psychologue te babomaki bandeko na biso le 31. Lelo oyo un aventurier comme ça alingi akobeta concert awa, bacombattant to bamakesa batelemeli ye. Psychologue akoloba: "No, mais mama, mama, relation nini oza nango na mboka na yo?" Akotala ti ntango ozoloba, tali yo ti comme un psychologue abino, mama oyo ko to aza na kpokoso na motu. Bana Kongo, toleki epai ya mama oyo, tokomi na bamama nyonso bakendeki concert, eh? Lokola makambo ya Kongo econcerne bino te, bilongi na bino nde biso oza nango mposa. Ekofandaka na Kongo, lobi bana na bino, bakoko na bino akotala ta bolole ya mama ndenge asalaki yo. Yo na Andre Kimbuta bokeseni eloko nini? Eloko moko te. Bandeko, tokei, toza kolela mingi, toza kolela mingi. Ngai nazoloba surtout na biso bacombattant, biso babundeli ya mboka, biso bato totelema. Nazoloba na biso, biso, ngai na yo, bato totelema, tozali kobunda, tozali kolela. Bandeko na biso bakufi le 31, monde entier emoni yango, ya personne, moto moko te alobi, alobi na biso communauté impitoyable to internationale bisika tozali kofanda, moto moko te apesi annonce. Nazalaki na mosala, bolimbisi, nakangi, nazobanga somo, nakangi telefone. Ntango nafungoli telefone, namoni bibembe, nazwi crise, crise ya koganga, nabandi kolela. Bacollègue batuni ngai, nabi na botala eloko, bango nyonso bagangi: "Nini oyo?" Ngabi: "Ça se passe na kati ya capitale, na kati ya capitale na biso, baye koboma biso." Communauté internationale bafandi mboka. Ngai nafandaka, nazeli na radio, nabandi koyoka radio mwana, ata na télévision nayoka radio, ata bakoloba likambo wana ntina kwani etali biso te. Le nègre, bomizwa en charge bino moko. Mais vraiment, bokosoni to wana ngo na mutu. Bandeko na ngai bacombattant, tokobundaka kaka te. Concert eye, toke kobeta motu, concert eye, tobare. Non, il faut tocomprendre oyo azoya na concert aza bokosona mutu mpo na ngongo. Biso toboyi concert. Makambo eleki na Congo, monde entier emoni yango, me bapesi yo, babeteli yo maboko te, baseki yo, babi yo moko soki obongisi mboka no te, biso tobongisa te. On a placé ce monsieur là mpo na intérêt na biso. Bokomituna bino moko te, mwana Kongo, so ofandi, ososoli ete likambo nini eza na biso? Babomi bandeko na bino, baza koloba mpe: "Kill him, just shoot, shoot, shoot." Mais bofandi na bino, bozotala makila na biso ezosopana. Studio, nasengi yo tiela ngai nzembo ya mawa oyo nalelaki na yango. Eza mawa mingi. Kiadi monanga. Kiadi emonanga. Vubete ikanda lya solwa kwase twakitule kweto senzenza munti. Kiadi monanga munza. Vubete ikanda lya solwa kwase twakitule kweto senzenza munti. Kiadi monanga munza, oh kiadi, oh kiadi monanga, kiadi monanga, kiadi monanga munza. kiadi Yimona o kiadi kiadi Yimona nga kiadi Yimona nga munza Inzenza wayenza mutwade santi Wanatabia lobika bwana munsi Kiadi mona nga munza Kata tokotunaka tokolelaka kiadi oyo ti mbula nini ti mbula nini bana Congo tokolelaka kiadi oyo kiadi eh. Toyemba na Kinshasa atoyebi kikongo te e kiadi eh, e kiadi eh. O pasi pasi tozomona na kati ya mabele ya moto te, atako biso bato toza libanda tomona pasi wana bongo te, kasi na kati ya mabele na biso, bana na biso, batata na biso, bakoko na biso, pasi oyo baza komona eza yango te. Bandeko na ngai, bosimba mituna liboso ntango tozokola tomona bapaka na, na nani na banzete. Eske sikoyo bapaka nzete wana baza boni? Bapaka nzete baza lisusu te, bapaka nzete basili. Bandeko na ngai, tomituna cle ya liberation eloko etindi ngai naloba lelo. Tozoyoka nabaki na bino nasaki bande ya le 31 mpo na manifestation totelema ne Mwanda Nsemi apesi biso courage mpe totelema tolanda biso nyonso nsima ya Mosengo mpo alakisa ete ngai nazali mwana Congo. Bolanda Mosengo, toyebi liberation epai ekoya te, tosali yango nabaki tokozongela mbula ezali koya. Bandeko na ngai, tolandi Mosengo, papa Mbuta Mosengo amemi biso, tolobi tolandi ye le 31, bato bakufi ebele. Papa Ekofo alobi, Ekofo alobi, Ekofo alobi, Ekofo mpenza grand prêtre Ekofo. Tobeti maboko mokili na minute, Facebook etondi na minute, ba YouTube banini etondi na maloba Ekofo oyo alobi, oyo nano yo Kongole oyoka te, oyo yo nano oyoka te Kongole, ezali mawa. Me maloba oyo Ekofo alobi, oyo Mosengo alobi, yango wana kaka nde Mwanda Nsemi esi ayebisa yo kala. Bokoloba te alingi ne Mwanda Nsemi mingi. Nazolanda kombata, nazoloba mingi na biso na yo bato totelemeli, tozobunda mpo na liberation. Oyo ne Mwanda Nsemi aloba te yango wapi? Ne Mwanda Nsemi alobaki sinon je vais frapper Bakongo, ba Rwandais bakobima na mboka na biso. Agangaki na kati ya Kisasa, na kati ya Kisasa moto asungi ne Mwanda Nsemi te. Babi sinon je vais frapper Bakongo kutu nde bayei kusu kusu na bato bamatezolo na bato na ye babe bake banotable Bakongo babendani likita. Bofinga nga lisu bino Bakongo bandoki, babendani likita. Akoki koloba boye te na biso mpenza Bakongo ezalaka boye kaka meme azali président de la république ko bino banotable Bakongo bakoteli ndeko na bango Mokongo likita, basala ye mabe. Banguna ya Congo bake kosomba banotable Bakongo mpo na ntsamba. Ale okoti likita, ntsamba oyo omelaki, ntsamba ya bakoko na yo, oyebi bana na yo kotika bango na nini? Ata otiki na richesse oyo ya mabe eumelaka te. Basombi baye kokanga ne Mwanda Nsemi na bunker. Me mwana Kongo, eloko nazolinga nalakisa yo, démonstration musclée oyo ne Mwanda Nsemi asalaki na bunker pendant 3 semaines. Mai ezali te, courant ezali te, biloko ya kolia ezali te, mais azali kovivre na bamakesa plus de 400 personnes na kati, na bana mike na babebe. Moto ayokelaki ye ma azali te. Bakongole batali, bazotala na miso mpo alobi Rwanda oyo abima. Bandeko na bino kaka bakongole ale batelemeli ye mpo alobi rwandais. Kine mutu nini ayebi te ke Kanambe aza rwandais? Kanambe akoboya identité na ye mpo na nini? Akoboya mama na ye na tata na ye mpo na nini? Akoboya bango mpo na nini? Rwanda eza mboka. Nalobi no mabe mpo oza rwandais? Eza Kanambe te, communauté internationale aye kokota. So totiki oyo wana grand prêtre, boyebi ndenge nini balukaka ne Mwanda Nsemi. Me tomoni ata bato bazoloba te, nazomonaka. Bakombata mosusu bazalaki oke eh, keba kote wana koleka te. So omoni yo nakomelaka esu te, oluka bamessage otindela nga, natindaka esu te mpo naseki yo, namoni ke kombata na yo ya mbebu ya motema te. Tolongwe wana, tokomi na makambo eleki. Ne Mwanda Semi abomisi bato bamakesa na kati malgré bafandaki wana. Il faut po mituna mikolo nyonso bafandaki na bunkere. Bandeko bakoti bisika nyonso na ba Croix Rouge, na ba UNESCO, ba ONG, bosalisa biso. Bakangi maboko. Tosalisa banani yango? Ah, yalinga bebisa cope na biso. Lelo bozoba otene eh, bolobi te ke Ne Mwanda Semi avait raison. Bolobi te ke Ne Mwanda Semi a raison. Ah, toyebi sikoyo mboka ya occupation na biso, banguna na biso eza Barwandais te, eza communauté internationale. Yo oyebi yango lelo, mais Ne Mwanda Semi, grand visionnaire, ayebaki yango banda kala. Ndeko na ngai, soki tokokani te, yo oleki ngai na mayele, ifo ngai naza komikitisa. Soki ngai naleki yo na mayele, ifo yo mikitisa. Basage bazalaka, tozobunda bitumba compétition te, yo na nani? Ne Mwanda Semi ayebisa bino topesaka Nambe 3 ans kaka Bakongo. Ah, nini yango ale mbongo nani abanda kokende na bagarage ya Bakongo nyonso? Ah, atata wana ku adie mbongo ku kobebisa réputation ya moto. Asengaki 3 ans, ayebaki, azomona mosika ndenge nini ekozala. Ayebisi Kanambe: "Kanambe, biso tokobatela yo." Bandeko na nga, on va partager quatre régions, quatre présidents, donc les représentants na chaque région. Toluka tokanga mindele. Ayebi deja makanisi na biso ya bozoba, mais moyen aloba bo ezali te, tocomprendre te. Fumuki Manga alobaka Kongo ekozala libéré, moto moyindo akokóma mondele. Toyeka tokasi tochange na poso. Ntango alobaki Kongo ezala libéré, alibéraki mokolo wana. Si asalaki 30 ans na boloko, mais 30 ans na boloko, boyebi mpo na nini asalaki 30 ans? Aza kokendeke bamboka na mboka na Afrika, alongola talisman, alongola bozoba, mpo tokóma ye lokwa mwa bazobazoba. Ndenge kaka toza sikoyo na Congo, baeglise ebandaki koya, bapastere bazoya nini na bango kaka na kati ya Congo. E tokei, Américain moko aye kosa ye nde Américain abikisa kuna na Amérique kuna, akosala campagne neti campagne wana ezaka na Congo. Est ce que eza kolobela biso eloko te? Ndeko na ngai, moto amiloba ti mosombe ebima mpo yoyoka ye. Esalemi te, tolingi oyo wana te. Mosengo aye koloba, tala bakulu nde bakoti na kati ya mosengo, malgré ata Vatican eza bakulu basalaka mpo nga bakosala na nga. Olati esprit ya machwa, basali na yo, olati esprit ya barévolutionnaire. Biso tozomona vise, toye sikoyo ngano kaka ya batoneki mbangu. Toye na biso kala, tomesana, toutaka na mondo kuna, tobundaka ntango mosusu ti tokozonga, mpo bato mosusu baa nango bagrand kulu, ata mwa bandoki ya mike mike baza kobundisa. Mpo na momo ezali tosangana, eza te ke tobundisama. Yo soki olingi okoma politicien, kobundisa ngai te. Keba munduki no epa obeta, ozoyoka nga? Keba munduki no epa obeta, obeta mabe. Tia lisasi ya bien. Tozofingana, oyo aza na ndoki, mais yo oyebi ndeni nga na ndoki? Yo na nga tolokaka esika moko. Yo nde ozali ndoki, yango ozomeka ata mosusu ngo ozokoka te. Obi ah, aza grand prêtre, eza lokola Ne Mwanda Semi. Bozoluka Ne Mwanda Se, azali wapi? Azali wapi? Bozokoka kozwa ye te, boyebi epe azali te. Bobi aza ndoki. Bongo yo kisi oyo osalaka, mais yo moto akisi, fo kanga ye, zwa ye, kende kotika ye pa président no Kanambe. Eloko moko ya pamba, azomona bino kwa banyama. Le Congolais afandi mpe azotala bino. Bandeko na ngai, libération tozoluka. Mosengo, bato bakufi. Fu papa Mosengo, bato bakufi le 31, bato bakufi, tolobi eloko te. Wapi banani na bachroniqueur na biso oyo bakritikaka Ne Mwanda Semi abomisi bato? Bokritike te. Mosengo abomisi bato, toyoki yango te. Mosengo abomisi bato mpo na marche pacifique. Pacifique, tokende pacifique, mais moto ndi mwa ekolia mwana na yo, mbwa azolia mwana yo, kende mbwa e mbwa tika ko mbwa e mbwa tika mbwa kotika te. Moto ayeli yo na loma, kende na loma. Esprit mosusu ekendeka na loma. Mosengo, papa Mosengo alobi marche pacifique, mais eloko wana kaka nde Mwanda Semi asengaki yo lobi, oboyaki mpo azoyela biso makambo ya bokoko, do babulu na biso te. Ndeko na ngai, Cle na biso ezali wapi? Nazoloba surtout biso babundeli. Tala ndenge tozalaki, tala ndenge tokomi siko, bilongi ekomi ya mikolo, tokomi kokola. Mama anjoyaki mwa jeune fille moko, tala eh, mwa ba, ba genre quoi. Mais tokomi tokende, moi ezokende na ba 16h, 17h, 18h. Tokobenga Nzambe ya bapaya. Olobi ka nani mwana oyo, un aventurier comme ça, comme Eliezer. Un aventurier. Alobi ne mwana semi soko okokaki te otiki. Obimisa bato na balabala. Kasi yo Eliezer, bimisa gangela Mosengo, olobaki Mosengo natangi komona yo po ça fait à deux reprises hein, ozofinga ne mwana semi. Olukaki oyebana po kende osalaka émission epai ne mwana semi. Tango omoni oyebani, alors maintenant tu en profites, okomi kosekana ne mwana semi. Mwana keba na yo. Keba, olia ngubu. Okolia ngubu. Keba. Kasi critique Mosengo te. Mpo nini ozoyoka oyo Moïse Katumbi azoyebisa yo, oyo bato no bazoyebisa yo, na kati ya nini na yo, eh, ya, ya nini, ya, ya nini na yo, logo na yo, Papa Tshisekedi aya na kati no? Alors lia mbongo ozolia, seka ndenge ozoseka, na na besoin ya mbongo na yo te quoi, seka ndenge ozoseka, mais keba kosakana na bantumwa. Keba mwana. Keba. Tomoni critique te bandeko na ngai, tous les intellectuels, tomoni bino te, analyse, oui, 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 balakaka te, balakaka te soki okebokila. Mosengo alaki, tomoni bolobi te. Tomoni moto alobi te, bino nyonso ba politicien. Tomoni moto alobi te ke oui, bakendeke bokila balakaka te. Omoni ke ezali malamu te. Bo critiquer Mosengo, bo critiquer, bo critiquer ne mwana sembe balakaka te. Tango ne mwana sembe alakaki, abi botelema, ba Congolais bobo botelema. Ba makesa babimaki. Yo Eliezer, ba makesa boni bakufi? Ba makesa boni bakufaki? Oyo yebisa ngai, loba mama wa ndiwa, makesa boya kufi, oyo boya kufi. Soki oyo matezolo na babasangana na bazola mpo bazalaki bana ya kati ya ndako, bazokenda kolakisaka te. Yo ba master na yo bango wana. Yebisa ba makesa boni bakufa. Bafai na buke pendant 3 semaines baliaka te pasi, mais baza kolia. Yo okoko kopesa mpeve biloko. Babiki. Mais soki okoki, oko meka na ba biloko na yo, ba aventure na yo kosaka, okoki ko jamais ko dénoncer que Rwandais ozoloba pays eza dictature. Lobaki ba Rwandais batondeli biso na mboka, meka koloba yango. Yo kasi ata camarade no Kalev akoyina yo po Kalev aliaka, yo po liaka kaka na nsima wana. Olokoko lobaki Rwandais ezali awa. Ba Rwandais babebisi mboka. Ba Rwandais bakoteli biso na ndenge mabe, okokoloba yango te. Salaka mwa ba émission no na bato na yo, sala base na yo quoi. Parce que ozo vivre nango. Sala base na yo, ozo vivre nango. Mais oko vivre yango lobi na Congo. Tozela Katumbi soki azwi bokonzi na Congo, boko vivre na ba aventure na bino na ba Félix Tshisekedi. Tomoni ofingi te, omoni bana Congo, bo comprendre ba aventure tango bozoloba tosala fédéralisme, bolingi te ba bolo biloko ya boye. Ba biloko ya boye, ba bolole makasi eza ba Congo. Bolole makasi ya ba Congo. Okomona Eliezer a critiquer te, Félix Tshisekedi. Po, a, ba, baza groupe moko na ba Mosengo, na critiquer papa Mosengo te po bazoluka accord. Moto oyo na loma ezolukele accord. E, ezali pasi mingi. Bandeko na ngai, totia makolo na se, totia maboko na se, to penser. To penser école boza kokumisa bouddhisme, boza kokumisa islam, boza kokumisa judaïsme, boza kokumisa christianisme. Bongo Bukongo na ba école na Europe awa bakotia photo ya Bouddha, bakotia photo ya ba Juda, donc biloko na bango. Bongo ya bino, boza ko bosesantaka ndenge nini bandeko na nga bato mwindu? Bosesantaka ndenge nini? Oh, bakosi bino. Bouddhisme ezali mpona peuple jaune. Islam ezali mpona ba métichers ya ba arabe. Judaïsme ezali mpona ba au moins les 12 tribus d'Israël. Bango wana. Bango judaïsme. Christianisme siko ezali religion provoquée, religion coloniale. Eza partout. Musulman ekomi islam ekomi epai na biso na colonisation. Bofungola miso, bofungola matoi na colonisation. Tala tokabwana, soki olandi okomi islam, ochange na nkombo na yo, okomi Maimuna, Ibrahim, okomi Jibril. Oyo bakomi ba christianisme, akomi Marie Jeanne, Jean Paul, Jean Jacques. Boyoka ata soni te, tata monene monene lokola yo. Oh, moi je m'appelle Jean Claude Mvuema. Tu n'as même pas honte, hein? Yango moni kaka ne Muanda Nsemi alobaki les intellectuels illettrés. Bandeko, tomiluka, tomitala. Mpo na nini kaka bango, mpo na nini biso te? Bukongo na biso, eske na Bukongo Nzambe azali te? Fumu Kimbangu, ozoloba Fumu Kimbangu, tala ndenge babebisa biso bamitu, eza eleki génération. Il faut topense na yango. Le 7 8e mois 2018, ne Muanda Nsemi agangi. Bato boni babimaki na nzela, bamakesa, bato bateli baota, mame oyo bato ne Muanda Nsemi, baza bato, bato ne, bato boni bakufaki ya ne Muanda Nsemi. Bino boyebisa ngai mpo bazosalela bokoko eza mabele. Asengaki na bino bandeko, bobima bino nyonso nsima ya bamakesa, nsima ya bamakesa. Me tolingi te, lokola aza moto ya bokoko, lokola ne Muanda Nsemi. Ah, Muanda Nsemi balobi ye, pour connaître ton ennemi, il faut l'approcher. Eloko mosusu ekozwa biso na kidiba, tosutuki. Fumu Kimbangu, makambo mosusu ezwaki ye na kidiba, ntango aye kosutuka, aye kosala mosala na ye. Ne Muanda Nsemi afandaki na gouvernement na aza kotala mpo ayeba sikoyo epai ne Muanda Nsemi azali. Yo na ngai toyebi te. Batalisman ebanani, bakisi nyonso ezoluka ne Muanda Nsemi, bamonaka mopepe te. Alors ndeko na ngai, eloko oyo efungola biso miso. Ah, tokendeki na tokritike te papa ne papa Mosengo, papa Mosengo. Bakretien bakiti ebele na balabala. Tala nde baboma biso kwa banyama, tala ndenge baboma biso kwa banyama. Ntango tobimaki, tobengi koko na biso, tobengi bakoko te, tobengaki, tokimi mbango na bakoko ya Israele. Bakoyoka biso na monoko nini? Bakoyoka biso na monoko nini? Mpe tobenga Abraham, Isaki na Yakobo, salisa ngai ye. Yesu ye moko, ntango ekokaki, amonaki ke nakomi na momo oyo Nzambe, akimi mbango na ngomba kuna, akoluka bakoko na ye. Bakoko na ye babimi. Ntango bapostolo batali, babi oh, oh, nde bato bakende, bato bakufa, bato bazonga na mokili ya molimo. Biso omonaka totiki mosuni ya solo, otiki mosuni, bato bazalaki na bakolela yo, me ozongi na mokili ya molimo, eza ndenge mosusu. Ndeko na ngai, tososola. Bakretien boni bakufi ebele, bandeko na biso. Lelo toza kolela, makili etangi ti mwana ya polisi aye kokufa. Tala ndenge bakulu basalaka lisasi taya kana mwana polisi azeli ye, ndenge kaka biso tolelaka. Yango wana bandeko na ngai, tososola, tososola makambo eza maseki te. Tozongela bokoko na biso, totala nzela ya bokoko, tolongwa na nzela ya Israele. Ndeko na ngai, Israeli akoya kosalisa yo te. Nzambe ya Israele, toyebi ete génération eleki, mindele bayaki kokosa biso, bakosi biso. Tala génération ngai na yo, bakosi oyo ya bamama na biso, ya mama ya bama na biso, mama oyo aboti mama na biso. Tala génération okende na somo wana, moya koloba ezali te. Tala ndeko moko, nakopesa kaka ndakisa ete ndeko moko ayebisa mama na ye, abi: "Papa, nakozongeli Bukongo." Mama na alobi: "Oza na nani pembeni ko?" Ye alobi: "Mama, nazanga moko te. Soki oza na mutu pembeni, bendana." Mwana abi: "Mama, nazanga moko." "Ah tata, ozali mpenza malamu ko, wana mpenza nzela bunzambe na biso. Kasi mama, yo osambelaka kuna, aleluya." E mama, papa, mundele, mundele akotia biso kaka ko, me wana mpenza bunzambe na biso. Oza komona somo nini batia biso, somo nini batia biso. Alors ndeko na ngai, bonzambe tozongela yango, tozongela bokoko na biso, toganga wana nde Nzambe na biso akoyoka biso malamu. Napesi matondo mingi na bino baso bayebolandaki ngai. Nakanisi nde tosololi lisusu mbala ya nsima ya solo mpenza. Tokosola mbala ya nsima na ndenge nini? Nakopesa kaka bino exemple moko ya moke. Ndenge nalobi na ngai kokata, me naloba likambo moke nabosanaki. Race na race eza na bonzambe na yango, eza na ndenge na ya bango basambelaka, eza na façon na yango basambelaka. Nakopesa kaka lisese moko ya puku. Bandeko, na mboka mokonzi moko, puku moko azalaki. Na kati ya ndako ya mokonzi wana, puku, mokonzi atie eloko puku, ale atie eloko puku, ale atie eloko, ah! Akamati biloko masangu atie likolo mpo na kobanga. Puku aluki stratégie, akomi likolo, krr, kuku apanzi, masangu ekwei, puku ale masangu, nyanyanya asisi masangu nyonso. Ah, mokonzi ana tongo abi, mais c'est pas possible. Masema, mais pourquoi akomi kuna ah te? Ake epai ya bato basalaka ba, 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 mibende, alobi bosalela nga motambo. Basaleli mokonzi motambo mpo ya kokanga bampuku. Puku atala boye, eh, motambo ezali awa. Puku abi waya, abimi abi akuti nsoso na cour ya mokonzi, abi soso ya kosalisa nga tolongola motambo. Soso abi nani? Ah, nga kutu nalialiaka na nga nde apesa nga biloko etikaka kuna bozoba etali yo moto ofandaka na ndako. Akei abi asoso aboyi naluka ngulu e ngulu ya osalisa ngulu eh, ngai nasalisa yo mais bino tozalaka na ndako nga kuna nakotaka te na salite babenga sali te nafandaka ngai nalialiaka nanga bapotopoto nanga nani akotisa nga na ndako yo moto ozalaka no na priorité. Ake akuti taba taba e taba salisanga pardon taba nalongola kaka eh, motambo oyo taba bi ba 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 longwa yo so omonanga taba batiaka na ndako biso totiaka koto oyo ti amoni mpe ya nani ngombe abi ngombe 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 salisa ngai ngombe alobi mwana saliso ezali te ngombe aboyi ntango azozonga sikoyo azonga na ndako buwa tala bonyoka bandi kolanda nyoka kimi nyoka nyoka sikoyo ntango ye akoti na ndako ayebi batinele na nyoka akota bo motambo ekangi nyoka o kwe na, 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 na lopele ya nyoka ah nyoka bandi koluka abima abima moyen te ntango azoluka abima na mwana mokonzi azali kokota kokota kota iba nyoka na mwana mokonzi kwe bavene ekoti mwana mokonzi baye babomi nyoka mwana mokonzi abandi kobela kobela babendi banganga boya kosalisa mwana mokonzi nganga ye basalisi mwana mokonzi abomomele na soso oyo mpo basala babikelakela mpo na mwana babomi soso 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 eh, pourquoi pourquoi bi eh, nga tana kosalisa oyo olingaki soso akufi basalisi mwana mokonzi mwana mokonzi leta bato bazofanda wana babi ah, bato mpe charge eleki boboma ngulu oyo bato baliaka bato balee ngulu mwaye kaka te mwana ye kokufa mwana ye kokufa mpo banganga bazwaka partout ah bobengela boboma taba mpo taba mpuku taba waya eh, puku abi ngai na kosalisa yo ndenge nini ngai ntango ngai nabengaki osalisa ngai yo olingaki eleki bafandi mwana mokonzi asali nini akufi eh, bato bakomi kolela mwana mokonzi akufi mwana mokonzi akufi ntango mwana mokonzi akufi matanga tosa bapanza matanga basali nini babomi ngombe mponi bato nyonso balia basepela yango wana puku afandi te atali wanga ngombe abandi ntango abandi kolela ah mwa ngai ye puku yaka ye soki osali puku abi ngai ntango ngai nabengaki yo oyebaki te ntango nazobenga ya kosalisa ngai likambo nazotala soki totiki yango ekolanda biso nyonso bandeko yo moko tiyeba ntina ya likambo ngai nalobi puku atikala puku abongisi makambo puku abongisi makambo me puku abengaka bango basalisa ye matondo mingi na bino baso bolandaki ngai napesi mpenza mbote na bino nyonso bakombata tolemba te toza elongo matondo mingi me kasi yoka na mbe na bato na yo oyeba ete ndeke, ndeke mokolo akufaka ayebaka ke apumbwaka ekumano nge.